Nana kanisi ba leader d'opinion. Eh ben boyé bisabato baza na kati ya ba parti politique nabino, na kati ya ba église, na kati ya ba association nabino. Boyé bisabango ke toza na ba soda. Batika ba soda ba kende na bitumba. Bo sambela bango. Bo tindela bango biloko ya kolia. Bo soutenir ata na ba famille na bango. Ceux qui bazui ba nouvelle que ba famille na bango baza na kan kokolo, baza na kan chachi. Bozo ela bango biloko ya kolia. Bozo soutenir bango. Nana kanisi bango na front ba koyeba ke ata toza na front mais to moni ke ba citoyen bazo ki pe ba, ba famille na biso. Mais ko banda ba, ba barrière wana ya zangati na nana kanisi. Il faut que leader politique nyonso, leader d'opinion nyonso, a telle mélange kambo yango, a ipsa bango ke wana il faut ici là.